Kovodor a kosakate, Kovodor so information eza bongo yango ayaka ko présenter biso. Boye éviter que Sifa bakuma bimana Omar. Boye éviter que Sifa bakuma bimana Omar. Boye éviter que Sifa bakuma bimana Omar. Ma dekonanga. Ma dekonanga. Lelo na elimino vérité ya Sifa, lelo na elimino vérité ya Omar Kabongo, obobenga kaye moto na libandi. Omar na Sifa, ba uti ko bota pe ya solo. Eza nini libala ngo eza nini mwana ngo Sifa uti ko bota ya Omar bi ya Omar ti. Mutu oyo aye a présenter bino molonga ni na ye. Mutu oyo alakisi ke mobali na ngaye yo mwasi na ngaye yo. Bobunga ate boye bango. Ma dekonanga. Po baza mwasi na mobali ba yebe lo ni bazo sala. Ba yebe loko ni ba o mema na bolingo na bango. Ba yebe loko ni bazo be ba dimension ya bolingo na bango. Biso toza na poto boke ya ba fleur. Te ba loko to lo ba rappeler vérité. Et tu vois pour le Kovodor zo côté ba comédien na éviter bande konanga. Na likambo bo ba na côté ba comédien. Bande konanga. Ke rais na Cardozo. Ta na film basali kuna baliani mbanga yaya. Film rais na Cardozo tili basali baliani mbanga. Mabesko nini za wana. Na za ngambo ba fan na za pina ngambo ba comédie obino bozo tout na ba question na bango. Merci beaucoup abonnés surtout ya Nushka TV officiel ba tout balingaka Rémi Kovodor na musala na sala en tout cas Kovodor alingaka bino makazi ba mama ba papa ba yaya en tout cas na lela bino ya liboma. Merci beaucoup na Maradona Miss Motema na Nushka Miss en tout cas sponsor unique ya Rémi Kovodor Maradona Miss na pesi mbote siko zali. Merci beaucoup na Ken Mosengo papa social l'homme à Mercedes na États-Unis d'Amérique bientôt azoya kin ava yena vient kento ntulu câble. Alors Ken Mosengo on a vu kento ntulu câble kalaming tengana bino na mabele na Kinshasa bozo longo États-Unis bozo ya kin awa. Merci beaucoup na Emani Mambo o aza déjà awa semeno déjà aza déjà awa na mabele na Congo RDC Emani Mambo na pesi mbote siko zali azo longo États-Unis semeno tozana yi. Amba lobi mo mbalo avoyagera pa pamba musala ndebele Emani Mambo na pesi mbote siko zali na pesi mbote na babone nyo surtout ya Nushka TV bo s'abonner quand ne bo s'abonner à Nushka TV bo na deuxième ko bo s'abonner na deuxième Nushka na biso pe bo na Kovodor TV ba tout bon na Rémi Kovodor bo tuna ki Kovodor to moni vandika bo e vandite tozo banda misala kala mingte bino bo s'abonner déjà en tout cas e ko sala bien makasi. Merci bande ko na biso tout oh tout bo benga Kovodor na ba remarque na ye na misala na ye e bele pe ba lobi na ki Kovodor to yoki likambo ezopela moto nanu yo mikano ko lobela biso po yo lobela biso nanu. Est-ce que Sifa na Omar baza mwasi na mobali ya solo place likambo peni moto siko yango o Kovodor alobaka kaka mingi Kovodor akotaka makambu mais si ba fan ba benga nga bazotuna nga po ba yebike Kovodor alobaka pe mo ya solo Kovodor akosaka te Kovodor so information eza bongo yango ayaka ko présenter biso bande ko nga poto Kovodor na sala bien de musala na ba boti na vandi pena bo na plateau na vandi pena bo na vita na ngai pona banda koloba pona yebike bino boza wana ebele bobenginga ebele Kovodor yo zolo bela ngotende ni sele makambo solo ozo banga Omar ndinga ka retourner pa na yo yango lozo boya ko bimisa ba vérité wana Omar abimaka na Sifa alinga Kovodor ezala babimaka vie privée na bango. Est-ce que ça Kovodor bande konanga ba fana nga banga musumbo memisa nga est-ce que c'est important Kovodor avanda boy boy éviter que Sifa bakoma bimana Omar bande konanga mais que bobenga kinye bele pour vous en besoin de information et bon bande comme ça ba chaîne musu besoin ki na bino mais bobi Kovodor yo soko lobby to mona oyo lobaka etika la bon poto linga ko mingi Kovodor lobaka pena bosolo pena yo banga kana yo te mais ozolo bande vérité yango moni lelo nga pena elimino vérité wana lelo na elimino vérité ya Sifa lelo na elimino vérité ya Omar Kabongo obobenga kaye moto na libandi lelo na vandi anga Kovodor na indi pona yebisa bino na yepona sola na bino bande ko na ngai tozo nga pena mo sima na muke na pesa bino non exemple oyo kala bino na bino so bande ko ngwa ba comédie ba komi ko bana na bande ko nga ka bino na bino pe bolinga kate Kovodor azaka de côté na yebisa bino na ngambo ba fan na ngambo ba comédie obino bozo tout na ba question na bango
et bon tout ninga Omar na Sifa ba uti ko bota pe ya solo Sifa ninga wane ko mona tenga zaki na sembi bon mwana ngo pe ya Omar oh nzambe ya lola en tout cas ba bonne na biso merci beaucoup et ça va bien ba fan na bino ba star na bino bolingaka hein boye ba vie privée na bango boye ba pende batambolaka en tout cas mutu toi ça na besoin ko yeba information lelo ko voda on na vandia na zo sabino ba information tout nazo bombe le côté nazo bange le côté mais nazo expliquer bino boye bake problème mango eza nini problème mango eza nini libala ngo eza nini mwana ngo Sifa uti ko bota ya Omar bien Omar ti en tout cas ko voda siko na minute yo bo bana da ba commentaire na bino bo bana da ba j'aime na bino pour ko voda ngabi sabino sko vérité ya likambango bino na bino mo bolo bakaki ko voda bino kuna bo bana na teka boya kala basi poto mibali yango pe kuna bo bana na teka mibali ka basi poto mibali na biso koto bakomaka basi ba théâtre si koyo lelo so boyoki par exemple Sifa na Omar babala ni na ndenga solo est-ce que ko so batu ndenge nini bande ko ko sa bino passe ndenge nini so vous avez tout le monde faut boire ba flirt bon tout ici ba flirt belé bozo sopela bango le quoi bon moni ici na ba flirt so ko ça soit ya ba flirt et le qui belé ah ils ont encore ba flirt na tina ndako bandi ko zwango oh na ebité na zo rose na zo vert na zo nini na zo bokela bato na meka ko expliquer bino poza na bonga banata la caméra bien na ebité Christian Buenaza bien hein Buenaza bien te na sa ni na zo na zaki na zo nga Buende na zaki mais Buenaza normal merci beaucoup et là on a une expliquer bino bandeko na nga ya poto boye ba ke lelo o ndenge to sanganaka o ba Omar Kabongo ba Pierre Ndomba c'est ba Gesho ba Barcelone ba Presence en tout cas dès que to arrêter ba prise ka ba to belé nde to kuta na milieu à tournage eza na mutu na mutu asa na vie privée na ye tant to lo ba ke mutu na mutu oyo aye a présenter bino molonga ni na ye mutu oyo alakisi ke mobali na ngai yo mwasi na ngai yo bobunga te boyeba ngo c'est quoi RK Mutanga de Barcelone to be la partout Barcelone moi c'est RK Mutanga Barcelone moi c'est RK Mutanga oui ça bongo po baza mwasi na mobali ba yebe lo ni bazo sala ba yebe loko ni ba o mema na bolingo na bango ba yebe loko ni bazo be ba dimension ya bolingo na bango biso to za na poto boke ya ba fleur to za na te ke pona kisongi songi to za na ke te to pelisa moto aye kuna ninga lobaki ye kuna songi sa ki boite to za wona na yoki ke ndeko na nga lobe loko po nini andeko na nga komiti na po ya kosika be po nini ana meka na ko sola na ndeko na ngai po lelo belé o bazo ba likambo te ebele lelo bazo tomboka ka pamba ebele lelo ngala ko lobisa ete eloko sala ki wana sepele na ngote bandeko na nga tutaka kanda po nini Sifa ndinga vandi wasi mo ndimo si munene lokwa Sifa pe ndinga za munene bonga za kitoko bonga ko zanga mobali ezo ni la sibino ke Sifa ndenge ke abande ko mona na tete za batu to belaka to za batu yesu okoza na mo problème no mobe okoza na déplacement na yo moko boy okoza eloko no mobe bite eloko msi senga ida ni na le kanona na TVT ah moi 2 mois mobe na vanda 3 mois mobe na vanda est-ce que zaka ke ndenge Sifa vanda ki auti ko bota na Omar est-ce que Omar Kabongo kotala mobali mbinga bongo kitoko bongo Omar kozanga mwasi te ba ko to lo ba rappeler vérité et tu yo po bo ba ko vodo zo côté ba comédien na ebité bandeko nanga na likambo bo ba kana côté ba comédien hein bongo mo peka na yo e subisika na koseka na bengi na Sifa nga se mama magambo ye mo ka kufi kovo na kanti kutu kisongi songi ne po ngotsa ngo kisongi songi po nga ba comédien ba mo benga na songi songi ok pembe na Gabi boya Gabi ataluka ni ko ba bina bina songi songi ote e ya bandeko nanga na zaka bien na bango soki muta sali mabe na koleka na mutu asali mabe blandi mafuta saki mabe na lekaki blandi no komeka na Gabi te blandi no ko sa Gabi boye te Gabi amuninga na ote respect fait zalaka to yebaka ke o azali ya o azali leki na yebite so na lobaki mabe bandeko nanga mais soki likambo ezali il faut to yebaka kende to sola to za déjà famille to yebaka eloko ndenge ba bandeko nanga amemela ngona point moko boye te akena ngo te aluka dimension moko boye te pour kotala Omar na logique Omar kozanga mwasi te kotala mobali mbinga mo kitoko bongo Omar kozanga mwasi Omar kozanga mwasi pourquoi pas ezalaka ba comédie so bakutani place mobe basali mwa délire na ba komo bima ba komi mwasi na mobali ba yaya mais ba comédie ba za mai na makila na nzoto aussi liboso ya kana belle vie liboso za kina no kaka belle vie
oh belle vie pena ba jouer kana Omar ba comment moi ça mobilité oyebite ezapona mutu so pesa information lengi lokwa ezalaki lokwa moyen da belle vie na Omar na bolingango ebele basali wapi basu minoko pe azotengisa ne pe munoko yika ina koma te tika no yoka tu yoyiba moi sina ipena mais tant vous ba moi sina ipena lokwa yo zalaki wana lokwa yo confirmer yango yo zalaki te oyebi makambo elekaki te oyebi oye c'est pas ça qui wana te mais ozo ki ko confirmer na makambo eza bongo te o Omar azana wana mutu te oyo Pierre azana wana mutu te oyo Belleville lelo soka vandi bo azana wana mutu te lelo autant bien bolo ba bongo beaucoup mo pese elengi o kuna lekana te va lobby o kuna sali analyse na ye o kuna lobby est-ce que lelo ba foyer na bango to yeba ki est-ce bo luka ni na ba foyer na bango bo bosa ki mobali pe azana mobali ya ndeko na biso pe azana mobali. Pourquoi tu vas confondre plus mais comment moi ça na Omar ba lo ba pe ya mingi na moi yipe na Omar ba tuna na mingi mingi ba moi ya pe na Omar ba saka boye comment ki eloko ne ko bima Christian lumière ça va comment ya to ba ke to za batu quelque soit likambo zali to ye ba kandenge nini ya koloba quelque soit likambo za ndenge nini to ye ba kandenge nini ya kopesa moto to za na te pe to tsaka ba songi to za na te pe to la la vie privée ya bande ko na biso vie privée na bango na ye ba ke Omar ndenga za boye azo bima na ye pe na c'est vrai Omar so bimine c'est vrai yanga nini nakati yanga kovodor nini nakati intérêt nanga nini nakati Omar aza mobali pe nzamba pese capacité nyonso tu na nzoto na ye nzamba pese libanda kitoko nzamba pese mbinga nzamba pese pe oh yo senti ko tali Omar bo mo si pe ko boya Omar azate ndeko na biso mwasi ko tale bo yo mokuto obi oh mwasi nzamba kela pena tali moi ça ponda tala moi c'est lengi mafuta siko lelo oyo so bandi ko na biso ngolo bien OK comme ya comédie ya finga biso mingi c'est biso na biso moko to balana biso na biso moko ba fana ba finga biso to balana so ko déranger biso pour ani pour si Fabien azana est marié te bien sûr azana moto tout le ba vérité pour so si Fabien marié mais ba caméra na biso ko kita kuna bo moni belema bo na bo bien sûr si Fabien moto akoki ko zanga pété azan moto on m'appelle lelo AGP azam muta ko zanga te mais est-ce que zaka ki so on dit des comédiens basangani il faut mona ki ba on mwasa mobali pe likambo zui gars zui en pleurs et zui en pleurs est-ce que tu quand on quand Belvina on m'a rejoint quand en pleurs boité kaka bango bazaka mwasa mobali kaka bango bazaka mwasa mobali kaka bango bazaka mwasa mobali yaya est-ce que bango de bazana bazape batu peti basala mama kilo na njoto ti est-ce que ça n'a pas potoyé par information là et ça n'a pas potoyé par source sinon ça tout que au moment ne bazo bima bongo parce ça la ndenge nini ba comédie parce que belé le ba comédie oui ezaki boso que mutu tel bonne ba vivre bon c'est moi c'est mobile mutu so azo jouer rôle mingi oh moi c'est mobile dina moyo boso te comme qui est raïs na Cardozo ta na film basali kuna baliani mbanga yaya film raïs na Cardozo tili basali baliani mbanga mabesko nini za wana boka bino mo bozo sa biso na ba Nigeria ti ya bino pena bobanga na kai bota ba Nigeria akota ka pena po likambo so Cardozo na raisi ba laxité to kota na po likambo ba ndiko na so ni ba kumisa ba Nigeria biso pe to ba no sala pe bongo so lelo to ko lobela ngo pona nini bandeko bozo tindela nga ba message awa Rémi bozo pe vidéo ngo pe naza na vidéo ngo awa botindeli nga pe ko vo pena ta yo mo tano nde bozo yo kisa ba comédien soni ya kaka biso mtokisa ba comédie soni kaka biso mtokisa ba comédie soni ebite sona longola tiango na vidéo ngo ndeko mo atindelinga abi Rémi sko bo epona nini bo mi komi sambu satina niveau epona nini yaya eza musalo bino bosenga kati bino mo bolo bana biso ki bosala musala bino kitoko to sepela na musala na bino kaka bino mo balukeli biso lisusu kaka bino mo le boyi alongoli akengo OK na moni za souté c'est signe alongola kengo kaka bino moko te to lingi bongo te kovo ba sala ka bongo te Cardozo za mobali na ye raisa za na mwasi na ye bongo nde ba sala bongo te zobe sala ba foyer siko bandiko nanga o bino bosengaka to sala ka be fort wana poto komisaka bino na ndenge bino bolingaka même ka bino bo balukela biso finalement ka to sala musala ngondenge nini ba yaya bandeko na biso poto tout ça na ndenge nini kasi tout ça na ndenge nini
Raïs a relié mbanga boy et na film la poto na lingani Raïs tant a moni pe bon dit commentaire mabe wa Cardozo pas relié mbanga Raïs kuna et tonton moi qui toka va na quoi attends on est Cardozo allez zou et Mathieu azul message commentaire ba siko lelo oyo binomo bo baki to pesa ka exemple to lakisaka to tombo la valeur ya théâtre ya Congo to lakisaka ba to ba Nigeria ba l'équipe sonne lo côté parce que tombo baki to lakisa to to comme la dernière vidéo où tu copies bien voilà oh Omar nana ni likola kiti parce que pour la bino vidéo mais sur wana ti bo bo partager yango bo publier yango est-ce pour la bino Omar sans dans la maison ça bolingo na ye à la maison ça délire na ye alors ça on a bêtise na public ya bato. Est-ce que on s'abonne à la public à battre la tête on s'abonne on s'abonne à cachette pourquoi pas demander si vous appelez boy tant on s'ali comme non yeba que comme non on s'ala boy non ça on a kimia non c'est comme non na moto mo boy non c'est comme non on est lengi moko boy bande ko tozalaka bande ko na bino tozalaka bande ko na bino to changer te to tikalaka bande ko na bino et loko moko te ko kabola biso na bino et non moko te pour moi to vanda boy na yeba valeur na bino na yeba valeur ya fana on azara toujours fana ça likambo bino fo boloba si on mona la vandi pe boy si on tabe bana makambo mama on ko loba le makambo ya ba AGB maki na iloba ke lokote mais si on a fait le plateau na lobela boy pour ba fan na nga ba abonné na nga Nusra TV ba biko vodore to na besoin de information pour to mo yoka information malamu pa na yo parce que na za pe na droit ya ko vanda pour na pesa information na likambo nga na yebite natika la koyoka te ke mwasi na mobali natika koyoka te ke tam komo abimi na yebi ke tozaka bande ko tozaka famille tant to kuta na musala harmonie tozaka nango esengo tozaka nango oh sifa za moi mwasi mo asola mutu tout bien sifa ya mara mutu nyeso to kitoko AG so za problème na yete aussi kiloni ngamo kuna benga kia AG yo tourner jour ba atika o ba ke ambiance tozaka nango to koma lokwa no mobe to koma lokwa famille bande ko nanga botika toujours ke to sala ka bino mabe to sala ka bino mabe te to zakala po to sala likambo ko sepelisa bino to vanda kana te ke to sala likambo po to beta mabaku to loba na bino bote to zo sala likambo na biki ande na sala likambo boy ndeko nanga raisa tala sepela nango ndeko nanga mara mona ke na lobela ke na ndinga bien ande ko nanga mona ke te na bakisaki mo implice na likambo na ye on dit que ndeko nanga Rémi pe makambo sali pena na ndima ki te ke za Rémi bongo mabe et qui te Kovo même masali yi bien muté ni ta Kovo pena ki oloba boye est-ce que bongo valeur ni na ozo bandiko na ko sasa bango na likamni tina bana ko fandela ko mo bandiko na problème ni ti yo muto za libanda otuna nga question bandiko na basala ki boye na réponse ni na opesa yo pour la réponse ni en tout cas bandiko tout bobenga nga merci beaucoup na bino en tout cas et le ça la Kovo dort bien tant boyo ka likambo bondima na mbala moko te ate to kana ko Kovo dort to kana vérité pas Kovo dort ato kana Kovo dort loka ngaloba oyo non soki za ndenge nini eloka bien yangwana pe bobenga nga Kovo dort tano makamto ki asifa na Omar oyo Kovo dort tano to ki boy oui Kovo dort avandi a expliquer bino ki non makambo yoka ki za lokuta te bazaka mo sa mobilité te sifa za kana na ngashi na mutu boy mutu mente bazaka na ngashi na boy te non de baloba ki bongo bakosi tala likambo vérité non eza boy c'est tout. Est-ce que nous sommes obligés de faire un peu de temps na éviter mais oui ba bomba po anini ba bima kati ba mosa mobile abo éviter ba si fana o mama za mosa mobile na sens ni etalinga na eloko nini nditi makambuana etalinga na eloko nini ko vodo na zana ke na sali émission na ngai ko vodo na zana na ke na sali théâtre na ngai ko vodo na zana na fa na ngabe princesse o zapi na ya na kei Barcelone moi na kei eza wana tiki to banaki lelo na kala lelo ezaki ki so ba moni ba comédie boy liboso ezaki nano maswa kuna princesse ba ozo bo ba komi ko bomba so ba tuté ba komi ko laksa biso pe bolinga visa boy mais peut-être ba tika ta ko sola mo sambate ba tika ta ko lo bana GTMT eza ambiance ba blom so total ka to ba ke ba ndeko na biso to mekano ba on eloko to ça ne loko ba de comme ça quand ba lobela on peut ba biso ba pesa ba information bien ba blom so ça ka ke bino ba journaliste boye ba makambu te o yebi ka ko vanda ka ko ça analyse o vérifier te likambo za kindenge nini ayoki yo monite ba publier ba ba sa mo sina mobali ya on beaucoup mo kangama ya on mele ko sopa bino e ko sopa bino pour likambo le yebi te no pesa la information de za ki wana
likambo yebi la moto tia pe ba mungu aloko zaki wana likambo yebi la moto ke ozo confirmer bien na batu oui ezaki bongo oui babimaka ya tu ozo tia oui bongo tu ozo confirmer bongo ya bolinga biso bolinga bafana bino bolinga na fait na bafana tena baki bolinga ba star na bino ba osela bino musala tant bino bolinga bango ya omoni ke esala bango bien bafanda pe boy na linga nga makasi te nani pena na mona bolingo na pena makasi nani pena te musala pena nde kitoko c'est tout tozanga na pona musala tozanga te pona lobanga kaki na temeli komba ndeko na comédien na bandiko pelisela ngo moto na bandiko tonga na zui même information wana na pesi na bandeko na biso poto po le to bala ke bato bazo bomana le to bala ke biso moko tozanga mabe zo uta wapi mabe zo uta na yiki kama princesse na yiki kama msusu ya Pierre Ndombas na yiki kama be msusu ya Gesho msusu ya Fifi Renze parce que tant na yiki kama mimika bongo na betelo mimika bongo te na sauter moment bande ko na baza na poto ebite mimika bongo tala boy parce que ndeko na peto bo sala te ke asa bande comme ça ba journaliste ba solaka so il peut être zo na bango kuna azo sa bango ya bo ebite ke bango na bango mo kuna ti taka ni kama ya tika ni kama ne pela ki moto yebi bazali bango mi balé pour le autre mo pesa d'information ni kama moto ebite pe na zo confirmer on a zo limisa public na on pe na mandi make oui bazali oyebite bakoma bango mibale tika yaya tika bango mibale bawumeli pe bango mibale babanda kala nde baza wana babanda pena kala ya kala pena ya kala so tona olo babongo yo kanti nini ngani na osambwa tona olo babongo ngani na osambwa yo osambwa te ngani na osambwa po tona yokili kama bimika bongo ngani na obomba bimika bongo tona yokili kama suzi bantu ngani na obomba suzi bantu fatu ka yimbi ngani na obomba bango na kepe pembeni boya bela tant na yoki monte ebela na ebela comportement te ebela na buzoba o plus jamais basi ko tabela vina buzoba na ye basi ko tabela na makambo wana na yebi ko bomba bandeko nanga poso na yebi ko bomba bango te mabe na meto zalakana mutu na mutakala mwasi na ye mutu mutakala mobali na ye mutu mutakala foyer na ye to zakala te poto sangana ke ngana bibanga na mutu intelite ngana bibanga te to kuta na kana lia musala ya musala oyo si biso na musala ya musala oyo tali en dehors ya musala wana eza vie privée na bango vie privée na bango kovona naza kala ndela kika ya pe ya kituna chez nini koketi oyi nini mutu teli bo c'est tout naza wana tele baki d'accord ça saki na obimana na ni mikolo etali ngane loni j'en vais obimana nani etali ngane loko nini baza bandeko na biso valeur biso mo ba congolais to pesa yango baza vilo pa ozongisa yo ba mboka biso libanda mais pourquoi ba mo ba respecter bandeko na bango te biso petit photo là na to respecter et yo respecter longa te tant yo zo pupola ngai tant yo zo tonga na miso ya bato oyo kuta za étranger avant de battre ndeko na mo congolais kuta zo lia na bonga sa ndima te kama na kota rythme ndeko na ye mabe yango na pesa kota mais tant yo bombinga o bersenga obombi ki salité nanga obombi busoto nangai camarade balamu ye wana ti mais tant yo tekinga kamena na tekinga bo nini ko anelo ni na salaki en tout cas bandeko nanga nyoso tout eza conseil na pesi même na mututu na pesi même na mutu nyoso tout to yo ka likamba batute ba mo vando bani sa analyse yo zo lukano ba vite yo ka mutu alobi nini asalaki nini ana yo kibo ikoke akona solo ana age tant comme non kibo nanga sa analyse mo bwe na me ko sala ngo so age ba sala so sali asifa mais boni oza bien mais ana ki analyse mo loba bwe obi ke nga ko kina ngate na sala nga na défendre nga bino c'est normal pour ça makamba lokuta na sa wana tena lekani bona ndiko beta piolo na yebi lo côté. Merci beaucoup ba maman nyoso tout bobenga nga bozana besoin yebe formation ko vodo akosa abinote pour lui que ko vodo azana ba comédien mo yebi que formation ki to bozonga pa ko vodo bo yaka kande bo ko zo ba information bo s'abonner pe bo saka ba j'aime ba commentaire na bino et ça là nga bien ce qu'on a kota na kati na luki la même information. Merci beaucoup na Maradona na Miss Motema na Nusha Miss en tout cas yonde balobi umela na ngwende na yo. Merci beaucoup na batunya surtout bazela ki filme ba fia molili en tout cas bo limbisa ko vodo et bien musu bozo benga ko vodo ba ndo ba ki ozoko tsanga ite
ba acteur na biso na ba actrice na biso par rapport ya programme auto zaki na bango par rapport à vie ya makambo c'est comme là ki bango yango monique et pour ça na ki mwanda mu tournage donc moi que samedi lobby et le samedi koto lobby dimanche de tout ça tournage to silisa tournage ngaité par rapport à belle vie obino tout lobby comme là qui pourtant na répéter raboué obino boza ba fanu bolanda rabiso pour ça là qui que ben dame na faute na tanga komba mutu mokote mais tant on dit que non belle am tataki na problème belle vie là patron na kandi ndem te ça qui que to pousse à moi tournage yango ngaya batuté nga za na besoin de cela bino musala bomona na côté bino ba film na bino bozomona mais par rapport à bateau déjà bazana engagement na biso bateau pe bazwa ki bambongo nde bazo pénaliser biso batuta batute mais ezaki belle par rapport ya makambo zaki nango ndi moi que to aussi salobi dimanche pour lundi to ngato ça lundi mais lundi esimba te pour jour les jours à basi ba vanda ka ba tout ba ça ba marche na bango nde to tiango lobi dimanche. En tout cas, tout le monde Kovodor, bon continuer au Kovodor. Merci beaucoup na Maradona Miss Motema na nous Miss en tout cas na pesi mbote. Merci beaucoup na Ken Mosengo papa social Joël Mouya na Paris et Mani Mambo balobi pesa makambo va Mani Mambo zo makambo. Balobi Mani Mambo na pesi mbote siko zali Bénédicte Mouya na Paris. En tout cas na pesi mbote na ngana Armin Mumbuku na États-Unis d'Amérique. Boze belé suna mina banu bwaka awa na koketa kolala na kokiko kosi sa retard par rapport que mabanga eleki belé. Et le gros tolingaka remarque bobenga Kovodor olobaki mabe place oyo Kovodor o moni place poso ke nango boy yo kine nango vitesse bakasi na lobaki ya limbisa ngai na koyeba kobongisa ah Kovodor o moni na tala ki direct na yo mais place olobaki mabe to kobongisa au moins ki okeka na commentaire bozwi ya muneno kiteli Kovodor din et bien mutu mo mso linga Kovodor linga bongo peto mona répondre yo ani bondi ko zonga maloba bongi za kitoko tende konanga quelque soit ba défaut na so ba qualité na biso bobenga biso to tsaka ba numéro wana benganga Kovodor na moni boy mabe na moni boy mabe malasima ko sala ngote zongela boy na ko changer ah Kovodor okene likambo bien mais est-ce que ndo kene ngo boy il faut la saké o memango boy na ko sepela mais tant yo kene na bongo mbala moko direct ngabe na zonga soka direct na okene peka direct. En tout cas, merci beaucoup na maman surtout balinga Rémi Kovodor ba papa ba yaya bandeko Kovodor alinga bino mingi information bo senyenga yango na pesa ki bino ke eza faux eza makamba lokuta nani omaka bongo azana foyer na ye la fille azana foyer na ye mutu na mutu azana ba occupation na ye tokuta na rapport musala ndemte sangisaka biso tokuta na rapport musala ndemte bengaka biso tokuta na rapport musala ekomisa biso dabo moko totongana na biso lisu te oyo bakomende tobone soma maotongana bakomende tolinga nde yini bolingo tolingi bolingo omwe bolingo dino la lakisaki yango tolingi biso tobone so koganga. Merci beaucoup, beau s'abonner à Nouchka TV, bino boké na deuxième Nouchka TV, boké pe na Rémi Kovodor. O toi tanga mi bonné surtout à Nouchka TV linga Rémi Kovodor, boké ko s'abonner pe na Kovodor TV. En tout cas, ko sala beso yo s'abonner. Et ko sala nga bien makasi. En tout cas, to mona ni mbalasima na analyse na biso wana toko so la so to ba vérité likamuni to ko lobela. Bye.